te soki bozo comprendre wapi tozali, wapi towuti. Lelo ndenge nazoyebisa yo, tous ces gens là qui sont au pouvoir sont au service de Kabila. Bango nyonso. Ah, nazoyebisa yo que la grande difficulté toza nango, Kabila a recruté tout le monde, y compris Tshilombo. Ah, y compris Martin Fayulu. Y compris Tshilombo. Martin Fayulu n'est pas au pouvoir. Ah, ok. Martin Fayulu est victime parce que peuple apesaki ye mokonzi, Kabila botoli, apesi Tshilombo. Et à partir du moment où M. Kabila a construit Congo neti ndako na ye, atie président, atie baministre, atie badéputé nationaux, atie basénateur, atie bagouverneur, baassemblée provinciale, ekomi boutique na ye. Yango so mwana, malgré pasi oyo biso tozali na yango, malgré pasi ekoti na mboka oyo, aza na courage ya kozwa bino mpe photo, bino bocrier, aza na courage. Pourquoi? Parce que bokomi bazoba. Quoi? C'est vous dire que totika loyenge, totika sentiment. Tshilombo azali bloqué et rien ne marche, et rien ne marche. Tala théâtre ezosala na Assemblée nationale wana, théâtre, passe-temps, distraction. Dans l'entretemps, les grands projets, Kabila azoinitie yango déjà, aluka petit moko ya mokonfia atia na Sénat pendant que boza na état d'urgence, boza na confinement. Mais makambo ya minene oyo ezoconditionne avenir na biso lobi ezoleka. Okei na Sénat, théâtre na théâtre. Gouvernement toyebaka te soki ezalaka lisusu. Premier ministre, soki otuni bana mosusu, bayebaka ata kombo na ye te. Mais Voilà, mokolo elamu na bino balandi émission Le peuple parle. Le peuple parle, les émissions na bino bana Congo. Kaka nesi nalobaka, mboka oyo barespectaka population na bango te aka mboka ya kokufa. Chaîne ya télévision oyo barespectaka batéléspectateur na bango te ezalaka chaîne moko ya télévision ya yikiyiki. Bandeko na ngai, baactualité tokobeta en premier lieu eza d'abord souffrance ya population. Bandeko na nga, peuple azosouffrir makasi. Christian Beyale, professionnel, peuple azosouffrir, peuple azolela. Kolela ya population ezopesa avantage na bato oyo bakodétourne. Eza kaka badétournement ya badétournement pendant que population azolela, mai ya miso eza kobima se kobima ya population. Bandeko na nga, mais tozoyoka une autre plainte de détournement de plus de 3 millions de membres de CNSA à la Cour de cassation. Bandeko na nga, pendant que peuple azolela, bandeko, baactualité tokobeta ekozala vraiment yango wana, l'élection d'un nouveau président de la CENI. Bandeko, tokobeta yango awa na kati ya plateau na biso. Bandeko, tokobeta mpo justice ezo eza mpe na baaffaire ebele, affaire 100 jours, affaire Jean-Marc Kabund, tokobeta yango mokolo ya lelo. Tokobeta mpe, allez sur le site de la CPI, vous y trouverez déjà la plainte des avocats canadiens contre Joseph Kabila. C'est déjà en ligne. Bandeko, eza baactualité oyo tokobeta yango awa. Invité ya mokolo ya lelo eza nani? Bandeko, toza na ye awa, Devos Kitoko, secrétaire général ya parti politique ya ECiDé ya Martin Fayulu Madidi, nde toza na ye awa. Tomeka kodévelopper qu'est-ce qui ne va pas dans notre pays, pourquoi les institutions, pourquoi le pays est arrêté. Le pays est arrêté par la crise mpona nini? Bandeko, mituna tozomituna yango wana, eyano ifo tozwa yango mpo toza na bato ya mayele na kati ya mboka na biso, babengamaka baprofesseur. Pourquoi bazozwa solution wana te? Ce basavant bazalaka te na mboka oyo mpo baluka kolukela biso solution ya crise oyo? Toza na ya Devos Kitoko, professeur Devos Kitoko, toza na ya na kati ya plateau. Mbote mwana Kongo. Mbote mwana Kongo. Boni santé? Santé eza malamu, na grâce ya Nzambe. Santé eza malamu parce que oyebi ke mboka ezotambola malamu te. D'un côté toza na coronavirus eboma bato, et de l'autre côté toza na corona politique. Donc politique mpe ezotambola malamu te, ezoboma mpe bato. Na nzala. Donc corona physiquement, corona virus na, na corona corona politique. Ouais, corona politique ezoboma koleka coronavirus. Par là olingi oloba nini? Corona politique ezali incompétence na koyeba, kozanga koyeba kokamba mboka, ekotisi crise na Congo. Crise wana ezoboma koleka coronavirus. Avant-hier, ndeko moko, ndeko na biso moko akufaki. Tocircule bamorgue mpo totika nzoto, place eza te. Place na bamorgue ezali lisusu te. Bato wana bazokufa na coronavirus te, bakufa na corona politique. Crise ekoti na mboka, pasi eleki. Yango wana omoni depuis ntongo totelemi. Il faut toloba, il faut totelema pour que toluka solution. C'est que d'après yo, bato bazokokufa na présidence, bazokufa na bango bango, biso tokanisa te. Bato bazokufa kufa, bazokufa yango, tokanisa te. Eza corona politique mpo basala basenga bamoyen libanda mpo bamoyen wana eservir bango. Bon, na présidence bato bazokufa. Nayokaki porte parole ya ndeko Félix Tshilombo alobi eza coronavirus. Comme nasalaka na bango kuna te, moyen nakɔta bapolémique ba ezali te. Mais corona politique oyo ngai nazolobela ezali crise, ezali nzala, kozanga makoki, kozanga misala, chômage, kozanga mai, kozanga moto, kozanga eloko ya kolia, parce que bakonzi oyo babotolaki victoire ya peuple bazokoka kokamba mboka te. Donc tokomi neti bana etike, tokomi neti bandeko nakaka balobaka, tokomi neti bakebele. Donc soba ya koleka e bato bazokufa, baprofesseur ya université bazokufa, bamédecin bazokufa, baenseignant ya école primaire, secondaire bazokufa, bafonctionnaire bazokufa, kozanga 1000 francs, 2000 francs, 10 000 francs po asomba kisi. Bahôpitaux ekomi on dirait bamouroir, place ya kokende kokufela ya place ya kobikela lisusu te. Nyonso wana ozosenga to réfléchir, tobanda kokanisa touti wapi, tozali wapi, tozokende wapi. Papa, soki tosali likanisi wana te, tovandi totala bisika tozokende, ndenge nayebisaka yo, etikali moke bapick-up ya pembe, ya mwindu ebanda kolekaka na baporte. Obimaki mwana na yo, okuti ye batie na mutuka, ozotuna: "Papa, mwana na nga azokende wapi?" "Papa, yo fanda na yo calme, oyo basi bateki ye, zwa mwa mbongo na yo." Oyo akei. Donc bakoteka biso moko moko mpo crise oyo ekoti na mboka eza malamu lisusu te. Très bien, je crois que tellement na annoncaki yango déjà na koyamba yo, téléphone déjà bandi oningana. Ok, tosali même pas 2 minutes, c'est que Devos kitoko bitumbe ozala lelo na kati ya plateau. Ouais, toza wana. Voilà, tozobeta lisolo ya coronavirus. Nani lisolo ya coronavirus, Gombe déconfiné, bato bazoluka ta balongola mesure wana. Pourquoi? Parce que biso nyonso tu totalisa minduki na biso. Place tokendaka kozwa vie ezalaka mingimingi na Gombe, misala ezalaka mingimingi na Gombe, mais Gombe wana nde bakangi yango, c'est-à-dire baboyi fonctionnement ya population. Ntango baboyi yango bongo, batie mpe bamesure, balobi na kati ya motuka ya 207 fo bato bazala mibale, mibale, mibale na mibale, mibale wana. Oleke population abénéficie, ye moto baprive ye mosala, mais na kati wana bayebisi ye lisusu transport emati, ekomi 1000 francs, c'est-à-dire ye kaka nde moto azofuta tete ya moto oyo aza wana. Est ce que êtes-vous pour ou contre que badéconfine Gombe? Tokebola vraiment de Mwana mboka, ngai nazali pour bamesure nyonso oyo bakonzi ya santé na bakonzi ya Organisation mondiale ya santé bazozwa. Pour que to se protéger contre coronavirus. Bazoloba yango mikolo nyonso. Bandeko bazoloba coronavirus eza te, eza te, bazomikosa. Corona ezali, corona ezoboma awa na Congo, na Kinshasa, na ba province. Corona ezali. Mais sikoyo likambo ya Gombe ekomi kolekela biso, on dirait ndenge ezosalama mikolo oyo, ekomi neti mwa cope moko ezalaki pour que balongola corona na Gombe, batinda yango na bacommune mosusu pour que bato ya Gombe batikala sans corona. Ndenge ezomonana na ndenge ezopesama, mais kanisa sikoyo, ndeko na ngai, ntina nini ya koconfiner Gombe soki déjà Limete ekomi na 500 cas e Gombe ekomi na 200 quelque cas? Ngaliema awa toza na plus de 1000 cas. Soki otali, osali sommation ya UPN, météo, ozwi ozone, ndenge bazopesala bacas na bango, toza au-delà de, donc toza mosika ya Gombe. Mais soki bacontinue confiner Gombe eke awa vie eza normal, bato bazose contaminer, c'est comme si Gombe toza na baroi moko bazoprotéger sikoyo pour que corona elonga na Gombe, ekende na bacommune mosusu. Non, il faudrait prendre des mesures mpona mboka mobimba, Kinshasa mobimba. Sikoyo maladi kozokende kotoucher na baplace oyo tokaniselaki te. Lobi nayoki ke depuis ebandaki, cas ya liboso ebimi na Mont-Ngafula. Mont-Ngafula ezalaki ata na cas moko te ya corona. Siko bakango baobimisaka yango ndenge nini? Eza maladi, virus wana. Virus wana eza neti grippe, eza na contamination ya makasi, eza likwa masque te. Soki balobi tolata masque, faut tolata masque. Nga na yo awa toza na masque te parce que tozo respecte distance ya 1 mètre. Toza biso mibale, soki tokomi misato, na kozwa masque na ngai, natie nga na na masque na ngai. Donc il faudrait que bamesure ezwama. Maladi wana eza na contamination ya makasi, ya makasi. Alors soki tozotika bato ndenge ndenge nazomonela confinement na état d'urgence ekomi neti cope ya koéviter bato base soulever, mais makambo ya minene oyo eza na impact na vie na biso ezoleka. Très bien. Yoka, sikoyo nazotika yo, talaka caméra na yo wana, ozwa réaction kusiku ya population, oyeba so population akoloba nini. Toke mbala moko. Christian Biyale, professionnel, memanga tikeli. Corona eza te, bakosaka biso, bakosaka biso. Corona eza te, corona eza te. Bemi jouer, jouer, Kamerhe na prison, biso na nzela. Bemi, Bemi jouer, jouer, Kamerhe na prison, biso na nzela. Bakosaka biso, bakosaka biso, corona eza te, corona eza te. Mais Devos Kitoko confirme ke corona ezali, pendant ke ntango tozomona publication ya bamandataire bazoyambana, bazopesana babisous, tututusa, wana corona eza te. Ntango bafête ezosalama ya baanniversaire, bakonzi bazoyambana, wana corona eza te. Kabila akitaki awa, Kabila, l'homme de Kingakati, akitaki awa na bakota Pascal na Tiangu, bato bayebele, ye moko kuta afongoli, akitisela vitre, azopesa mo, wana corona eza te. Mais s'il s'agit ya bien-être ya population, oyebise corona ezali, botikala kuna, bozonga kuna. Baspécialiste balobi bacas emataka kaka se komata. Or gouverner, c'est prévoir, mais tozomona eloko moko. Mais l'opposition aussi confirme que corona ezali. C'est trop koloba ke na opposition akoti na kati ya piège, na kati ya truc, mais peuple atimbeli bino ye wana. Population azoyeba bakosaka biso, corona eza te. Eza loba peuple adéfier yo, ndeko. Ouais, mais ezosalanga mpasi, nazo comprendre bango. Ezosalanga mpasi na motema ya komona bajeune garçon, avenir ya mboka na biso lobi, bazoyemba, bazocrier ke corona eza te. Ezosalanga mpasi. Mais nazomona ndeko wana azoyemba corona eza te, mais aza na cache, aza na masque. Corona eza te, mais aza na masque. Mais tuna ye, papa, corona eza te, mais yo otie masque ndenge nini? Corona ezali, mais eloko ezopesa mpasi, epesi loyenge, eza comportement ya bakonzi. Comportement ya bakonzi nde ezopesa bato doute ke corona eza te. Tala ndenge badéputés nationaux babetani makofi, on dirait toza na ring, ring oyo ezanga arbitre. Donc cafouillage total na palais de la palais du peuple. Sikoyo bato bazotala, balobi: mais soki corona ezalaki, comment les députés qui sont les modèles sont en train de se battre? Parce que opesa moninga coup, opesa ye na maboko, opesa ye na cache-nez te, il n'y a pas de masque. Coup bazomona ere, bazomona kingandi banome ye, baembrassement. Or zembo babeti, kopesa pesa bizu te, kopesa bizu te, kopesa mbote na maboko te. Mais bazotala, eza légèreté wana nde esali ke bato bazocroire te. Autorité ya l'État ekufi. Bazala bapolicier, bazala bamilitaire mosusu, ngai nazokutana na bango, ye moko peut-être soki mpiaka ekoteli ye wana, alati masque mpo akanga bamosusu. Na heure moko okuti ye aza na ye, azoleka na ye, ana masque te. Alors absence ya autorité ya l'État makasi ezosala mpasi. Eloko mosusu, corona ekoti na mboka, ekuti biso na loyenge ya fraude électorale oyo bakonzi baza na nini, na kiti oyo mpo bakamba mboka, légitimité eza te. Bato bakotisa doute. Bon, ka bacoopérant oyo bayibaki biso victoire, bango ka moko nde baye na makambo ya corona. Aya lokuta, papa. Nakutela bajeune mosusu, nazosangisa bajeune, nakosangisa bango. Oyo alobi maladi wana aza Baswahili, mosusu alobi maladi wana ya Baluba. Mais ezopesa mpasi na motema. Or soki nazotala ndenge ezoleka na États-Unis, la plus grande puissance mondiale sur le plan militaire, sur le plan économique, tout ça, mais 100 000 morts. Sur l'Italie, la plus vieille tradition de démocratie, plus de 30 000 morts. La France maintenant, sikoyo nazomituna, bandeko oyo bazoboyaka maladi eza te, soki tokontinue loyenge oyo ya bakonzi bakamba mboka na ya biso moko, soki ekoti na bafamille na biso, tolalaka 10 personnes na salon, 5 personnes na mbeto, ekozala ndenge nini? Yango wana nazosupplier. Bazolobake tozotambola na biso, soki okiti na bawenze, komona. Nazomona, mais eza danger. Mais bazokufa na bango te. Voilà pourquoi mpe na bango bamoni ke bozokosala. Et puis zela, no, zela devant, zela, tozokende no malembe malembe, minute eza ebele. Lelo naza na lelo, okimanga te, devos, kokima te. Nalobi boye: bino baopposant to opposition te, résistance, borésister na nini mpo bodévoile basecret? Parce que homme na kati ya Madagascar asala succès ya busa kisi. D'ailleurs kisi yango, président Tchad aye, akendaki kozwa yango na Tananarivo, ake komelisa bato na ye, bato na ye babiki, peuple na ye abiki. Mais Jérôme aye awa, bapesi ye poste pendant que bato bazozela abimisela biso, bapesa biso kisi wana, bato babiki. Pourquoi bozodénonce te pendant que bato badécouvrir déjà kisi yango? Mais jusque là biso tozobika na mai ya moto. Tokei, devos kitoko. Non, omoni, ndeko na ngai, traitement ya malade eza question technique. Il faut kozala na compétence nango. Eza question ya kopolitise te. Soki ta bapoliticien, il faut topolitise makambo oyo eza ya politique. Makambo oyo ya traitement ya santé eza technique, eza science. Il faut bato oyo baza na spécialisation wana, bato oyo baza na spécialisation wana balobela biso mpona nini boye na boye na boye. Mais il faut oyeba ke docteur Muyembe, docteur Muyembe est parmi les meilleurs du monde. Je ne parle pas de la RDC, parmi les meilleurs médecins virologues du monde aza wana. Toza na confiance na ye makasi. Meilleur na domaine nini? Parce que domaine ya corona, domaine oyo ya bavirus wana, kobosana te, traitement ya Ebola, biso bacongolais toza bachampion. Nous avons aidé le Libéria, nous avons aidé la Guinée. Tout ça, ba médecin très bien formé. Côté il y a savoir, la technicité, il n'y a pas de problème. Le problème, tout ça, et ça, légèreté des politiciens. Parce que ye docteur Muyembe na équipe na ye, ba politicien te, baka bamboka te. Apesa bino conseil en tant que technicien, namoni boye na boye na boye. Docteur Muyembe na équipe na ye, à partir ya premier cas, deuxième cas, docteur Muyembe a présenté son plan pour que to contenir. Pourquoi maladie bato bazoduta yango? Maladie eyaki na bapaya, maladie eyaki na bavoyageur, mais à ce moment là maladie wana ezalaki na bafamille na biso te. Docteur Muyembe apesi plan na ye, alobi: «J'ai besoin de 3 millions 500 000 $. Après 45 jours, je vous donne des résultats. Soki échappé, continuer, tosala plan global ya 135 millions de dollars.» Ndeko na ngai, depuis asenga le premier jour 3 millions 500 000 $, bapesaki ye te. Il faut reconnaître ça. Ce n'est pas docteur Muyembe azwa revolver, akende kobraquer babanque mpo azwa mbongo asauve biso. Balobi mbongo eza te. Mais sikoyo oso oyoka détournement ya 100 000 francs, ya 200 000 francs, ka bamillion, million, million. Sikoyo bamillion wana, yango légèreté ya baautorité. Million oyo bango bazo détourner, mais baspécialiste na biso bazangi ya kosala mosala. Euti wapi? Na baprovince. Moi, je vais te donner un témoignage et je te donne quiconque moto aya kocontredire ngai. Baprovince mosusu, bainfirmier baza na matériel te. Ils n'ont pas de matériel approprié. Bamasque oyo tozosomba wana, ozomona ya bachinois wana, eza usage unique. Yo so omona infirmier azosala na masque moko une semaine, na saleté, na soyi, na nyonso, une semaine. À ce moment, il est lui-même exposé dans l'infection. Les autorités ne prennent pas au sérieux traitement ya maladie wana. Yango ozomona ezomema biso, tokomi na 5000 cas. Tobandaki na moko, tokomi na 5000, mais ndenge ezokendela. Est-ce que 5000 wana ezali Eza ya solo te, eza ya solo. Tomonaka maladie ezali chance na biso. Ndenge docteur Muyembe alobi, chance na biso. Loba nanu, yaka nanu. Zela, mboka oyo tozalaka na incapacité totale ya kosala recensement ya pamba mpona koyeba ke wapi Congolais, wapi étranger. Toza na incapacité ya kozala tia na carte d'identité officielle. Carte d'identité officielle ekomi cache-nez. So okutani na policier, olakisi cache-nez, alekisi. Est-ce que tu penses vraiment que na ndenge ya sérieux oyo, moins sérieux ezalaka na mboka na biso, na légèreté oyo bakonzi ya biso bazala nango, batie kaka sérieux ya koidentifier ke oyo aza na corona, corona ekomi na autant, corona ekomi na autant, mwana Congo dépense kitoko? Omoni, yoka, yoka na biso, makambo ya corona eza makambo ya sérieux, parce que moto ata moko aza protégé te. Nazomona moto aprotégé te. Nous tous, à chaque minute, toza exposé. Nous tous, à chaque minute, ozala président de la République, ozala ministre, ozala député, ozala huissier, ozala soki directeur ya banque, nous tous, nous sommes exposés. Motu nyonso akozwa yango, motu nyonso akobikako, motu nyonso azokufa. Eza makambo ya masiki te. Il faut oyebaka, soki balobi 5000, eza Tshilombo te aza na thermomètre azokende koidentifier bato, eza Ilunkamba te azokende, c'est pas le ministre wana. Eza mosala ya batechnicien na confiance na expertise na bango. Mais sikoyo, soki tozwi baexpert, totie à part, tozwi mpe bapoliticien, totie à part. Docteur Muyembe alobaka nini? Na ndenge namoneli, il faut toconfiner Kinshasa mobimba pendant 2 semaines. Troisième semaine, tocontenir maladie. Mais Kinshasa, bato baliaka au taux du jour. Mais pour confiner Kinshasa, il faut que le gouvernement aille inonder marché na biloko ya kolia pour que bato bas'approvisionner ndenge nini ya kofanda. Mais le gouvernement ne voulait pas donner l'argent, il faut reconnaître ça. Le gouvernement ne voulait pas faire quoi que ce soit. Bamesure sociale ya koaccompagner bamesure sanitaire ezalaki te. On a dit: «Il n'y a pas d'argent, il n'y a pas d'argent.» Et parce que tout le monde attend la communauté internationale, parce que c'est la Fonds monétaire apesa, Banque mondiale apesa, France apesa. Conséquence eza nini? Bango mpe baza dépassé na makambo na bango, epa na bango ça ne marche pas. Omonaki Union européenne aye na bajute ya matériel. Matériel nini baye nango? Baye na bacache-nez, baye na bagants, baye na nini, na délégation bayeli biso mpe bato mibale baza na corona. Mais cher ami, mais quand vous voyez tout ça, ça me révolte. Pourquoi? Parce que mbongo oyo bozoyoka, baKamerhe na bato na bango basoupçonne détournement, mbongo ozoyoka, nayoki sikoyo soki na maison civile ya Tshilombo 2 millions ekei, bamillion oyo mutu na mutu azozwa. Pourquoi on ne peut pas mettre à la disposition de nos experts sanitaires? Très bien. Pour que basala mosala. C'est que tokoki koloba ke non, Kabila azali ne mabe te, parce que bato ti oyo otangi wana bazodétourner, ce sont bazali na famille na bino ya kati ya opposition. C'est tokoki koloba ti bobanda kotala, bazobeta lisolo ya ba 32 millions, ozoloba ba 200 millions. Bino mpe baopposant oti azonga mpe na koti wana nga mpe na kobeta ata bamillion. Tokoloba ke non, Kabila était bon, mais bino nde boranda ye mauvais service, bolakisi ye na population ke c'était Satan, c'était démon. Mais lelo oyo tokomona ke badémon baza mpe kaka bino. Bino nyonso boza kaka ndenge moko de. Nayebi te. Moi, je ne sais pas si vous comprenez, parce que nauti kolobela yango na chaîne moko lelo. Bato bazoloba: "Oh, soki ozoloba makambo ya fraude électorale, makambo ya boye, non, ça c'est du passé, il faut avancer." Nayebi te soki bozo comprendre wapi tozali, wapi touti lelo. Ndenge nazoyebisa yo, tous ces gens là qui sont au pouvoir sont au service de Kabila. Banani? Bango nyonso. Ah, na baoyo wana? Nazoyebisa yo ke la grande difficulté toza nango, Kabila a recruté tout le monde, y compris Tshilombo. Ah, y compris Martin Fayulu? Y compris Tshilombo. Martin Fayulu n'est pas au pouvoir. Ah ok, d'accord. Martin Fayulu est victime parce que peuple apesaki ye mokonzi, Kabila abotoli, apesi Tshilombo, et maintenant azo utiliser Tshilombo comme mutu na ye. Il n'arrive pas à s'en sortir. Combat tosala yango lelo eza compagnie. Faut tolongola Tshilombo na kabilisme, mais tozokoka te parce que azondima te kaza na kabilisme. Donc à partir du moment où M. Kabila a construit Congo neti ndako na ye, atie président, atie baministre, atie badéputé nationaux, atie basénateur, atie bagouverneur, baassemblée provinciale, ekomi boutique na ye. Yango so mwana, malgré pasi oyo biso tozali na yango, malgré pasi ekoti na mboka oyo, aza na courage ya kozwa bino mpe photo, bino bocrier. Aza na courage, pourquoi? Parce que mokomi bazoba. Mais balobi Il vous a mené là où il voulait. Bino mpe baopposant bokomi kosoutenir bango, bokomi mpe kosoutenir FCC, parce que Jean-Jacques Mamba, c'est à cause ya ye nde Jean-Marc Kabund akomi na position. Ah, aza ne faut mais pas. Place wana ozomona te ke non, yikiyiki mpe eza na kati wana mona Congo de Mosquito. Faut pas mélanger les choses. Omoni, bandeko na biso, epai na biso balobaka soki mutu ayebi kobina te, akokosela tailleur ke pantalon batongaki yango malamu te. Pantalon batongaki malamu te, ya kokanga ya kobina te. Pantalon, tailleur atongaki pantalon malamu te, et pourtant ye nde ayebi kobina te. Le problème est sérieux, le problème est sérieux. Les amis qui croyaient avoir le pouvoir se retrouvent finalement baza na bakiti sans pouvoir, pouvoir eza te. Napesaka bino baexemple ya mike mike esi eleka, ezolakisa ke bandeko na ngai oyo balandaki Tshilombo na Kamerhe baza na pouvoir te. Nayelakisaka bino Kyungu wa Kumwanza asali mbula boni, azali combien de mois? Toute une année et demie sans kasala mosala. Papa wana 85 ans. État de droit te. Nazoloba 85 ans, président de la République a nommé yo sur ordonnance présidentielle ministre oyo aza na gouvernement na yo. Aboyi, alobi président nakonotifie te. Avanda, avandi mpe avandi ministre mpe azokɔta na baconseil de ministre chaque jour ti lelo. Na babiloko oyo basali oyo bakaki kozwa ba José Makila na baLambert Mende, bakoma bachef ya baentreprise nde papa wana bakaki mpe korécupérer ye. Eza soni. C'est pour dire quoi? C'est pour dire que totika loyenge, totika sentiment. Tshilombo azali bloqué, et rien ne marche, et rien ne marche. Tala théâtre ezosala na Assemblée nationale, wana théâtre, passe-temps, distraction. Dans l'entretemps, les grands projets, Kabila azo initié yango déjà, aluka petit moko ya mokonfia atia na Sénat pendant que boza na état d'urgence, boza na confinement. Mais makambo ya minene oyo ezoconditionne avenir na biso lobi ezoleka. Okei na Sénat, théâtre na théâtre. Gouvernement toyebaka te soki ezalaka lisusu. Premier ministre, soki otuni bana mosusu, bayebaka ata kombo na ye te. Mais vous voyez que est-ce que ce pays marche? Ce pays ne marche pas. Voilà pourquoi moi je dis ceci: bana na ngai ya classe ebele, bandeko na ngai bazoyebisa ngai: "Prof, tika makelele, tokota bord, tokende kose retrouver, tosala boye." Esalanga pasi, pasi makasi, parce que la RDC est la quatrième puissance la plus riche du monde en termes potentiel. Soki ozwi Russie, États-Unis, Brésil, nous sommes quatrième. Nyonso Nzambe asala eza na mboka oyo. Nous n'avons pas droit. Nyonso Nzambe asala. Nyonso. Papa, tunaposa koenvier Belgique. Non, non. Ata France. Ndeko na ngai, une minute. Siko eloko nini ezosala ke toenvier bato oyo baza na bango ata na richesse? Mais le problème, c'est qu'on ne respecte pas volonté peuple na choix badirigeant. On ne respecte pas. Il n'y a aucun pays au monde sérieux où bato bakei baponi mutu. Ndeko moko alamuki na ntongo, azwi brosse à dents, azobrosser, esi ya ma atie, ayebisi mwasi na ye: "Bengelanga tele, longola tele, tia tele, longola tele, tete boye." Puis bondimi yango. Ça n'existe pas. Tout ça sérieux te. On ne nous respecte pas, on ne nous respecte pas au monde. On ne peut pas nous respecter comme ça. Yango wana nazoyebisa yo, ndeko na ngai. Oyebi, ere nakomi na Belgique kosala thèse ya doctorat na ngai, un camarade ya mundele azoyebisa nga kitoko: "Est ce que tu connais les richesses de ton pays?" Je dis: "Oui, je connais." Mboka na bino wana Congo, mokolo Nzambe azosala yango, azwi pongi, alali, bomengo ebandi kokweya, barichesse ezokweya. Ange alamwisi ye: "Tata Nzambe, lamuka, biloko nyonso ekweya." Nzambe alamuki, alobi: "Ah, c'est fini, tika nayebi bato na kotia wana." Mais j'avais honte et je connais les dents que je vais mettre là. Voilà. Mais ozomona, Très bien. donc ça fait mal ya Voilà. komona que nous avons le fleuve Congo, Très bien. deuxième fleuve à travers le monde, mais tout ça na mai te na babombe. Nous avons Inga qui peut alimenter toute l'Afrique, mais tout ça na courant te. Mais on peut comprendre ça 60 ans après? 60 ans après, tout ça na niveau, tout ça boye. En 1960, le Canada, la Corée du Sud bazalaki ndenge. Corée du Sud ezalaki moins que Kinshasa. Le Canada, tozalaki na même niveau na 60. Mais lelo toza boye, nous sommes la capitale la plus sale du monde. Bamaladi oyo ebunga, rougeole, varicelle, lèpre, nyonso, tuberculose ezongi en force. Awa toza na Kinshasa moi bien, mais na bamboka bato babota lisusu bana te, bana bazokufa neti basoso. Et ici, on ne comprend pas ça. Voilà pourquoi j'ai dit que il faut que tovanda. Mboka eza ya biso, oyo ya biso totanga. Bofanda, bosasu. Il faut tovanda. Il faut tosala baréforme. Mais attention, dialogue wana. Il faut, non, problème, c'est pas problème, c'est comme ça que bato bakomi. Eloko bolingai bovandelela ezali mpona CENI. CENI yango wana mpe déjà procédure ezokende mpona président ya sika ya CENI aya wana bovandela esuki. Je crois que tozoleka sikoyo na deuxième sujet. Bandeko bozolanda biso de partout, je pense que non, bolinga émission Le Peuple Parle. C'est vrai, na kati ya émission Peuple Parle, base nango ezalaka mingi social. Social oyo elobi, social elobi faut bafuta baagent. Oyo elobi social elobi nini? Elobi faut biloko ekita na bawenze. Oyo elobi social elobi nini? Mai. Oyo elobi social elobi courant. Oyo elobi social ezali sécurité ya population. Mais certainement tokoflatter te, mboka eza ya kokufa, mboka eza ya kokwea. Bandeko na nga, toyebi te tokosala nini. Mwana Congo Défense Kitoko, est ce que ozosoutenir démarche ya CPI mpona kotinda ndenge baavocat Ya mboka Canada bazotinda plainte na bango contre Joseph Kabila Kabange. Ozosoutenir yango to ozodéfendre fils majeur ya kati ya mboka na yo, Joseph Kabila Kabange, oyo mpe osepelaka na idéologie ya politique na ye? Tokei. Papa, omoni, ne faut pas tozala bahypocrite. Très bien. Il faut kolobela volonté ya peuple. Peuple alingi nini? Mokolo nouvelle ekokweya na mboka oyo ke bakangi Kabila, ekozala fête moko ya ayebisa yo, ekozala fête ya moto akosa yo te. Même bato oyo baza pembeni na ye, soki bayebisaka ye te, c'est que alokuta. Tous les Congolais sont fatigués ya mabe bato ya Kabila basali na mboka oyo. Mais le problème, c'est que les gens sont devenus des prisonniers en liberté provisoire. Moyen bato babouger eza te. Même mes camarades à moi, des professeurs d'université, sont devenus, je ne sais pas comprendre. Papa, nazoyebisa yo que 18 ans ya règne ya Kabila ezongisi mboka na nsima ya makasi. Mais oyebi ere ndeko na nga Tshilombo aprêté serment, alobi akokanga bacachots ya ANR. Est ce qu'on a déjà fait le contrôle, l'audit, bayeba bato boni bakufi na bacachots ya ANR awa na Kinshasa, sans parler de l'intérieur du pays? Bacachots oyo ozoyoka, bacachots ya ANR ezalaki na bandako awa partout, na Pigeon, Ipene, Lemba, partout bandako. Bakangi yo, batie elamba na miso, batie na mutuka, on te fout là-bas. Après une semaine, comme un cochon, on peut te tuer, on te jette. Mais ozomona, mais sikoyo nazoyebisa, yoka ndeko na ngai, soki soki yoka, nayebisa yo, soki baavocat canadien badépose plainte contre ndeko Kabila na CPI, eza eloko malamu, parce que baloi ya Congo ya lelo Eza colonisation te. Eza colonisation te, eza plainte te, eza colonisation. Kopesa bino loi na kati ya Faut pas détruire na désorienter population. Eza colonisation te. Baloi ya mboka na biso ezopermettre kojuger Kabila te. Kabila aza na pouvoir, amoni ke pression ya bamindele na bacongolais eleki, il faut acéder kiti. Avant acéder, asalisi loi oyo babengi loi portant statut ya ancien chef de l'État. Mais mwana mboka, mokolo bavote loi wana na parlement mpo baprotéger baancien chef de l'État, baancien chef de l'État boni bazalaki na mboka oyo? Mbuta Kasavubu asi akufa, Mobutu akenda na ye na Maroc, ata ebembe mikuwa ya pamba tokoka kozongisa te na mboka na biso. Laurent Désiré Kabila aza na mausolée ya quatrième, azalaki Joseph Kabila. Mais loi wana oyo bakokanga ye te mpo na mabe asalaki na pouvoir, oyo loi wana elobi, pour ke basala na justice, il faut deux tiers ya badéputé na basénateur bandima yango. Mais loi wana banda kosala yango ya nani? Ya Kabila. Kabila est hyper protégé sur le plan judiciaire na mboka na biso, moto akosakana na ye te. Osala exemple, Mukuna atombolaki mongongo, aza wapi? Aza wapi? Qui parle encore de Mukuna? Qui parle de Mukuna? Mukuna a démontré. Où est-il? Où est-il? Kabund a voulu oser montrer qu'il est là. Où est-il? Et toutes les personnes qui se tiennent debout pour dire Kabila, Kabila, Kabila finissent où? C'est pour comprendre, c'est pour vous dire quoi, mon cher ami. Soki bato oyo bazo recenser bacrime, bazo recenser mabe, balobi badéposer plainte, mais plainte dans justice, pourquoi faut la justice? Parce qu'il ne peut pas être jugé au pays. Moto akosa yo te. Kabila, on ne peut pas le juger dans ce pays, la loi le protège. Très bien. Voilà, je crois que tozonga sikoyo po toyoka population, parce que mission eza ya population. Voilà, toyoka nanu toyoka population. Mais à l'entretemps, l'Amnesty International a fait sortir son rapport en condamnant Félix Antoine Tshisekedi de refuser à fouiner dans le passé, droit de l'homme international. Est-ce que Oui, papa, mais ce qu'il y a, alobaka yango ye nani, Antoine alobaka yango, Félix alobaka yango na Londres, que lui n'est pas là pour fouiner dans le passé. Mais le message que vous ne comprenez pas, je ne sais pas. Non, yoka nanu, ndeko na ngai. Yoka nanu, ndeko na ngai. Nalobi yango na lingala, nalobi na swahili, nalobi na tshiluba, kikongo nde nayebi bien te. Nalobi yango na balangue nationale, nalobi na français, bozo comprendre te. Ne faut pas demander à Tshilombo ce qu'il ne peut pas faire. Tshilombo ayaki na pouvoir à l'occasion ya deal. Na deal wana, deal eza nini? Eza pacte ozo signé. À l'occasion ya baélection. Non, ya deal, ya deal. Bato bafuti na mbula makasi. Nazoyebisa yo, mais pourquoi sokoka? Yoka nanu, yoka, nayebisa yo. Kamerhe ayibi combien oyo bazo soupçonne ye? Kamerhe combien? 55 millions. Mais Nanga acheté combien? 1 milliard de dollars. Asombi machine à voter 120 millions de dollars. Est-ce que basali enquête mpo batuna Nanga biloko wana osombaki selon la loi ya bamarché public, osalaki marché de gré à gré ou bien osalaki appel d'offre? Basali yango te. Mpona nini? Bato oyo toza na bango ya Kabila, ce qu'ils ont amassé comme richesse, badétournement eleki. Soki tobandi baenquête, baaudit, mais je peux te dire qu'on va arrêter la construction des routes et des ponts, toconstruire nano baprison. Je vois la prison. Mais na deal wana, deal wana, moi je vous dis toujours, et bozo croire nga te, et je préfère mourir avec ma conviction, aussi longtemps que ndeko na biso Antoine Félix Tshilombo, président de la République, azokangama na deal wana, aza besoin na FCC pour que arégner jusque na 2023, tokozala kaka na pasi. Pasi ekosila te, à moins que nazoyebisa yo, papa, okosala nini? Mboka mona Kongo po dega pasi oyo toza nango. Mais ekoleka. Na Somalie okuta pasi ya boye. Papa, ekoleka, parce que ndeko na non, ngai, gouverneur ya banque centrale alobi Kamerhe asi akoti déjà na réserve stratégique. Donc ndenge toza boye, totikali na mbongo na banque centrale ya koimporte biloko ya kolia kaka 2 semaines. Mbongo esili, eza biso ata 1 milliard te. Seke nyonso bapille. Mais nazoyebisa yo ke na projet ya 100, programme ya 100 jours, Très bien. babimisi mbongo nyonso. Toza boye neti bana mike. Mon cher ami, je vous assure que Très bien. au moment où je vous parle là, à la banque centrale, compte eza wana, Merci. eza moins que compte ya Lionel Messi. Merci beaucoup. Je crois que toujours fongola téléphone to ya to ka population ezosala mpasi, parce que bamama lunda, bamama baépice, basayere oyo batekaka bapantalon, baya na biso bafungolisa baboutique. Effort oyo bango baza kosala mpo bafuta bataxe, mbongo wana nde bambongo bazodétourne, parce que on ne produit rien. Produit rien. Eloko moko te. Ah, 1000 francs, bamama. C'est ba 1000 francs bamare wana nde yango nde ba 2 millions ezokenda. Voilà, ça fait mal. Boyoka, boyoka bamakambo ebele oyo bataxe mosusu ekobakisama mpo nini bavimbisa bambongo. Bokoyoka lisusu même babailleur oyo baza na bamapango na bango, bataxe oyo ya baloyer bakoya kotya yikiyiki, parce que bayebi ke kote oyo déjà vide. Voilà. Soki olandi bandeko bazo intervenir, même mituna eza te, ezaka kolela. Mais il faut tozwa courage, mwana mboka, faut tozwa courage. Ya kosala lisusu nini? Faut toyeba mpasi na biso euti wapi. Tozwi courage awa, tokanisi eluka solution ya population oya na Te, nga nayebisaka yo ke solution emonani te. Ezobeta. Ndeko na nga, solution ezalaki te. Mboka batongaka yango na lokuta te, mboka batongaka yango na moyibi te. Comment vous pouvez dire que solution ezwamaki alors que choix ya peuple ezalaki respecté te? Ya une escroquerie et conséquence eza wana. Comme on dit, les biens mal acquis ne profitent jamais. Tosali wapi? Oyebi, toza nde na situation eza compliqué. Ndenge ngai nazoyokela, soki ngai nazalaki Tshilombo mpenza, mbele na démissionne. Mais sikoyo ozoloba soki odémissionne, ntambo mamba ye wana to Kabila bini esengo ya kosakana te. Donc tokomi na complication. C'est yiki yiki na yiki. Mais ozomona, donc toza na complication, toza na complication. Voilà pourquoi Martin Fayulu Madidi, le commandant du peuple, le président élu oyo bango bacongolais baponaki, alobi étant donné que tokomi na yikiyiki, moyen ndeko abwaka eza te, parce que oyo mpe atelemi wana neti moto asimbisaki eloko, azozala occasion asote lisusu. Tosala ndenge nini? Apropose plan de sortie de crise. Plan wana elobi que il faut tosala baréforme. Papa, nakoyebisa yo, tant que tosali baréforme te, tozali baesclave ya Kabila. C'est ntango osenga baréforme, seke bozo bozo koboya. Mais sans réforme, tu vas t'en sortir où? Bozoboya déjà CENI. Mais CENI, nalingi tolobela makambo ya CENI, ndeko na ngai, parce que réforme wana Voilà, tokoti, parce que Malonda déjà azalaki secrétaire, ayebi quand même makambo ebele. Balobi bazopropose ke ye nde azala wana po amema bino. Soki Fayulu akoganye na 2023, bapesa ye ebonga wapi? Place mabe ezali. Oyebi, soki nazoyoka bakombo wana, ezopesa nga nausée ya kosanza. Bakombo wana oyo ezotanga wana ezopesa nga nausée, parce que mpasi ya bacongolais euti na bakombo wana. Etokontinue kosakana. Oyebi mpasi bisika euti wana? Parce que bato wana oyo ozoloba wana ya baCENI ya kala wana, bango Kabila utilisaki, asimbisa eloko na ye. Omoni pouvoir toza nango? Donc ndeko Tshilombo aza wana neti moto basimbisaki eloko, bazobloquer ye asala eloko te pour que boyi na ye kolo eloko azonga. Yango ozomona, soki mpasi eleki eleki, Tshilombo azokoka kosala mosala te. Na kati ya mpasi wana, abimeli bato neti Yesu après liwa na ye. Bato bakamwe ye wana, eza esengo te. Vous allez voir ça après, plus tard. Biso na CENI tolobi boye: eloko oyo ememi biso na pasi, CENI. Monde entier, bamindele na bato mwindu bayebi ke CENI nde instrument Kabila utilisaki pour que abotola victoire ya peuple. Mais tosala ndenge nini? Eza problème ya koremplacer mutu te ya CENI. Non, c'est pas remplacer quelqu'un. Problème toza nango eza nini? Eza réforme institutionnelle mobimba. Pesanga mwa une minute. Zwa ya yo, zwa, napesi yo. Réforme tozosenga ezali nini? Comme toyebi ke Kabila aza na baélecteur te, comme toyebi ke bato ya FCC baa na bavota te, bavota na bango eza na CENI, vote na bango esalamaka na CENI, il faut to, mais oui, ezalaka na CENI, eza na CENI. Ata yo bavote yo ndenge Bakovote yo ndenge nini? Ndeko na nga, mwana mboka, eloko ya liboso tolobi boye: il faut d'abord tosala audit ya CENI. Audit wana ya liboso, audit ezali contrôle. Audit wana, contrôle wana ebanda nano na contrôle financier, audit financier. Papa, topesaki Nanga Corneille à peu près 1 milliard de dollars, 1 milliard de dollars. Mais ndeko Nanga, il faut quand même équipe ya bato ya mayele na finance bayebisa biso mbongo oyo biso topesaki yo. Osombi bamachine à voter, osombi baisoloir, osalisi babulletin, osalisi boye, mais yebisa biso quand même, hein, par quel mécanisme les millions que tu partageais là na bacha wana kosala ndenge nini? Parce qu'il y a une procédure. Je ne peux pas comprendre comment tosali enquête financière, toyeba ndenge nini Kamerhe utilise 57 millions, mais tokangi maboko, tozotuna te ndenge nini Nanga utilisaki 1 milliard. 1 milliard, ndeko na ngai, lelo Banque centrale eza na biso na 1 milliard te. Eza 800 millions. Donc mpo na Congo mobimba, mbongo Nanga utilise eleki ya Congo lelo. Il faut toyeba comment il a utilisé l'argent. Ça, c'est première chose. Deuxième chose, tosala audit opérationnel, baétape ya élection, ya processus électoral. Nanga ayebisa biso ndenge nini bacentre ya compilation bulletin etikala ya publier résultat. Papa, babulletin etikala na bacentre ya compilation sans que bacompte, Nanga publier résultat. Comment ça peut se faire? Mais alakisi bino professionnalisme. Non, aza aza technicien, aza aza moyebi. C'est pas comme ça. Voilà pourquoi résultat ya baélection eza contesté ti lelo et ça crée crise oyo ya légitimité. Toza nango, corona eza na mboka, bato bazoboya parce que baza na confiance na bakonzi te. Mwana mboka, e ndenge nini ti lelo toyebaka te e résultat ya élection, bureau de vote par bureau de vote? Mibeko elobi yango, article 71, 72 ya loi électorale elobi ke na nsima ya maponami, bakonzi ya CENI, il faut bapublier résultat ya élection, bureau de vote par bureau de vote. Nanga atikala kosala yango te. Tomoni kaka bachiffre. Toi, tu as autant, toi tu... akabeli biso bava ndenge ye moko alingi. Mais est ce que tokongela yango lisusu? Très bien. Êtes-vous pour po ba dissoudre parlement, ba dissoudre Sénat lokola Mais avant tokoma wana. S'il vous plaît, lokola na Tanzanie? Mais avant tokoma wana, mwana mboka. Tanzanie, président Mwana mboka. tanzanien Oyebi- na kati ya Dodoma asuspendre yango, alobi Non, ndenge mwana ezali awa, mboka, biso tokweya, tokweya. Voilà. Tokweya na motambu te. Eza motambo. Ne faut pas qu'on tombe dans ces pièges. Le problème aujourd'hui, ce n'est pas de dissoudre le Parlement. Soki odissoudre le Parlement lelo, selon mibeko ya mboka, Très bien. il faut organiser élection dans les 90 jours, donc dans 3 mois. Élection nini? Mais soki Donc, osuspendre ka parlement? Non, on ne peut pas faire ça. Non, mais mais kasi na Tanzanie c'est pas basali prévu yango. dans la Constitution. En place wana, est-ce que bozolela mpo bamembre na bino Non, ya ce n'est pas opposition ça, ndeko na ngai. bapesaka Il mwa faut impression na koyeba. baparti Non, politique. yoka, nayebi sûr que pourquoi toza incapable ya kopoursuivre Kabila na bato na ye, c'est parce que les lois de la République ont été taillées sur mesure na bango. On est incapable de faire quoi que ce soit. On est là, la justice est là, on est incapable. Mais pourquoi tout ça? La réforme loi électorale wana, est-ce que tokocontinue na sei? Est-ce que tokocontinue na bacaution ya ba 1000 $? Loi portant organisation et fonctionnement ya CENI, ndeko na ngai mwana Congo, est-ce que tokocontinue na bato ya CENI ya bapoliticien? Vice président ya CENI, na loi électorale, il faut azala obligatoirement moto ya PPRD. Oyo questeur, il faut azala obligatoirement moto ya PPRD. Oyo boye, il faut azala. Mais est ce que tokocontinue na CENI ya bapoliticien ou bien tochange yango? CENI ya ba Ozomona package wana ya réforme, tosali audit ya finance, tosali audit ya baopération, totali loi électorale, totali organisation, fonctionnement ya CENI. Soki tosilisi yango, nde tokofixe critère nani akokamba CENI. À ce moment là, toluka personnalité incorruptible, indépendante, totie wana pour que agarantir biso nyonso. Mais lelo, ndenge tozali boye, ndeko na ngai, déjà tozoyoka 50 000 $, 50 000 $ bakaboli kuna, bacorrompre bato déjà na basalela Nzambe. Oyebi na mabonzi ezokɔta lisusu te. Bakabeli bato ba 50 000 $ mpo bapona moto ya Kabila. Et c'est une tricherie qui ne passera pas. Yango na promettre. Maintenant, à quoi sert bon ya kocorrompre, koluka kogérer pendant que bato bino bozogérer bazosouffrir? Mais eza, mais eza kitema mabe, eza kozanga bolingo. Oh là là. Papa, eza kozanga bolingo na kimotema mabe. Très bien. Liwa na yo Congolais, ça ne compte pas. Sécurité ya bato, ya biloko na bango bayibi, na bana na bango, na famille, c'est ce qui compte. Ta vie là ne compte pas. Yo kozanga lipa, mais ya kozwa lipa wana elalaki 2 jours, moto akolia aza te, abwaki yango, ça ne lui dit absolument rien. Ozomona yango, tolobi boye, ndeko. E wana tozokebisa bandeko na biso bazali na bainstitution ya Kabila. Biso tokolinga jamais désignation ya mutu moko na CENI avant tosala baréforme. Il faut tosala audit, tocontrôler, il faut totala loi électorale, il faut toyeba lobi soki CENI a publié, est ce que Cour constitutionnelle wana esi elongwe na mainmise ya Kabila? Ti lelo Cour constitutionnelle wana, soki okei na eloko oyo kobwakisa Kabila, bakobwakisa yo. Kende tuna bati Lukwebo. Très bien. Voilà, je crois que toyoka population. Bon, bonjour messieurs les journalistes. Congo na ngai Blaise Lavandi, Nazamba Telecom, Monga Fula, nalobi boye. Biso awa criminalité ya makasi. Alors, sécurité eza te et puis bakambi ya mboka, est-ce que bazomona makambo oyo biso toza kovivre? Je crois que eza batelecom, eza na Monga Fula, bourgmestre ya commune ya Monga Fula. Je pense que ozolanda ngai. Ntango kaka nazosilisa émission oyo, naza epa na yo na bureau lobi, tokita na yo na telecom. Nalobi lobi na bato tu ya telecom, bobenganga makasi après émission, tokozala na ye. Soki aboyi, bandeko na ngai, na koréagir na bafaçon mosusu. Je crois que yango wana toyoka. Question ya liboso: tosala nini mpo tolibérer mboka? Pasi eleki. Réponse eza mibale. Ya liboso, il faudrait tosala baréforme. Papa, pasi na biso ewuti na domination ya FCC na Kabila na bainstitution ya mboka. Réforme nde kopermettre biso totia bastructure ya sika, totia bato ya sika oyo badépendre na FCC te, badépendre na Kabila te. Donc tosala réforme ya CENI, tosala réforme ya Cour constitutionnelle, tosala réforme ya justice et tosala réforme ya baservice ya sécurité. Soki tosilisi baréforme wana, totie bakonzi ya sika. Papa, soki totieka bakonzi ya sika oyo akozwa appel ya Kingakati te, eloko ya liboso wana na eloko wana, soki tosilisi baréforme, il faut koorganiser baélection. Po baélection wana ekosalama bien parce que na kati ya CENI Je pense que boza su na bamoyen, parce que moto asoutenaka bino eza Moïse. Parama soki otindi mpe na Moïse esima. Non, est-ce que Moïse akolinga? Non, faut pas nous prendre pour des enfants. Yoka, omoni badiscours wana ya moto azalaka na mbongo, Moïse, moto azalaka na mbongo. Yoka, nayebisa yo, soki Moïse aza na mbongo, Katumbi, nani, Moïse Katumbi aza na mbongo, Jean Pierre Bemba aza na mbongo, Martin Fayulu aza na mbongo, Muzito aza na mbongo, Kabila aza na mbongo. Bambongo wana baa na yango ya babiloko ya mike mike. Mokonzi ya mbongo aleki bango nyonso, nkombo na ye Congo. C'est la RDC qui a l'argent, papa. Tous ces gens là ont des miettes. Voilà. Yango nayebisi yo, yoka nano, parce que apose question ya bien. Tosala nini mpo mpasi na biso esila, tose libérer? Il faut d'abord tosala pression pour que toobtenir baréforme wana. Yango nayebisaki yo ke ndeko, ngai naza partisan oyo na conseiller bato babima te mpo na corona. Mais soki namoni ke maseki ezocontinue eke balingi baimpose biso moto ya Kabila, nakozala le premier ya kodéconfiner bato, tobima, tokende komarcher. C'est mieux, eza malamu. Yoka nanu, eza malamu. Kitoko, zela, nalobi boye: ekolo fufu emati, dollar ezomata, insécurité, peuple azovivre la situation très difficile. Olobi te ke tobima, mais oyo ya CENI, mpo oyebi ke soki élection esalami, bogagner Devos Kitoko ministre wana, olobi ke na kobimisa population. Obimisi population. Non, c'est ça le problème, ndeko na ngai. Mpo nga Devos Kitoko, secrétaire général ya Martin Fayulu, nasilisa insécurité, il faut nazala na pouvoir pour que na utiliser bamoyen ya pouvoir nasilisa insécurité. Et mpo nazala na pouvoir, il faut peuple apona ngai, et peuple akopona ngai na élection. Élection wana, il faut ezala libre, transparente et crédible. Yango il faut tosala changement ya CENI. Soki lelo nakei, nabimisi Kankonde, ministre intérieur, na kiti na ye, nazwi na makasi, eza coup d'état, ce n'est pas permis. Voilà pourquoi élection eza nécessaire pour que tozongisa maloba epa peuple. Très bien. Peuple apona bato. Voilà, émission si. Ozomona, ndeko na ngai, mais ya suka, ya suka, oui, ya suka, nazoloba deuxièmement, pour que mpasi na biso esila, soki baréforme eza te, toappliquer article 64. Nous sommes 14 millions na Kinshasa, tozwa 5 millions, marche direction Kingakati, marche direction Kingakati, 5 millions. Donc banda awa na Ngaliema ville, tout le monde Kingakati. Papa, yoka, nayebisa yo, eza masekite, mais yoka, mais soki Félix, mais soki Félix abimisi minduki, donc aconfirme partenariat na Kabila, ye pa kokende. Soki tosali soulèvement, yango nazoloba, eza article 64, parce que écoute, soki lobi, soki lobi Kabila aimpose mutu na CENI eke eloko esalemi te, tosala nini? On va sortir, on va sortir, on va mobiliser les gens pour obtenir des changements, c'est tout. Ntango yo ozomobiliser na poko wana, batindeli yo enveloppe na ndako, boya kaka ba 0 heure, babengi yo kaka divorce kitoko, 2 millions. Tika makelele wana, kaka yo moto osensibiliser population. Papa. Bokende te. Awa Aservir mpona Yoka nanu. Émission esili. Tokomi na suka ya émission, yoka nanu. Ngai, depuis toza na bitumba oyo na Martin Fayulu, tuna Sami Badibanga, premier ministre, tuna Tshibala, premier ministre, tuna bato ya Tshilombo, bato boni baye kozwa ngai mpona kota na gouvernement? Combien on m'a sollicité? Le problème n'est pas là. Faut pas kotala bato nyonso comme si tobotama biso nyonso tozala bazoba, bamanipulaka biso, tokendaka boye, tokendaka gauche. Non, je suis content de vivre comme enseignant na moke, maintenant défendre le peuple au lieu nakende koluka bamillion dans l'humiliation. Voilà, neti ndenge Kamerhe akomi wana lelo. Au sens que merci beaucoup na bandeko na biso ya Télécom Bureau. Je crois que lobi nazalaki kuna, napesi bino mbote. Bandeko ya Télécom Bureau, mbote na bino. Yango oyo nazalaki wana, nayokaki déjà bamwa bayikiyiki ezalaka kuna na bile wana. Nakolobelela yango na émission ezoya. Kaka nesi nalobaka, émission nango eza baleine. Baleine batika kolia baleine na mokolo moko te, baliaka baleine ndambo ndambo. Idéologie ya drapeau mpona bolingo ya mboka, tokosalaka yango. Merci aussi beaucoup.